Salut ba fan ya Wenge Musica Maison Mère place bozali ça fait très longtemps tomonani te tozali kaka na ba campagne nakendaki na Bulungu kosala campagne na nga mais oyo nazo raconter bino l'histoire vraie c'est pour la première fois dans ma vie na vivre eloko ya ndenge wana ba fan c'est-à-dire leka naki sala campagne na ngai Nakatisaki na lac Kwilu, nake na Nkara. Kuna ba fans bazali pe ebele bazozela ngai, yebi kaka causerie morale mpo na makambo ya vote. Avant nakende, nakende na tokezwa bac place mo mwa libulu ezalaki tofrene moke leta babongisa mpo toleka na kute na bana mo baye faire nga bana mike mike balaki ata quinzaine baoswana ngai bi ah bino ndeni koto bi ah Le roi de la foret tozela ngubu abima awa tomona ekala bi ngubu yango oyo bi ah prise aza mutu mutu donc euh, ah, abongwana ngubu abi mutu abongwana ngubu oui abongwana nde na bino bango bakotaka na mai so bakoti na mai basala baceremonie na bango mpona bambisi sikoyo heure elekaki lere alingi obima kaka na motu wabima lokola motu atikali siko ngubu na kati ya mai nabi non abisi c'est vrai Ndenge atikala ngubu sikoyo lere moko pe eh, abimaka pe na mokili tobenge pe na kombo na ye ayebi biso nyonso awa omona azongi na mayi sikoyo papa na ye ti lelo alelaka na motema abaka mwana na nga banda akenda azongaka te sikoyo papa na alobaki na ndenge ya village na bango soki kaka tomoni eh, ngubu wana abimi na mokili tobenga ye akobeta ye likasa soki abeti likasa na eh, akozonga mutu arekipere mwana na ye akende na ye aza lipasa Babi prince voire meme kutu ndenge akota na mayi wana femme moko pe boye asalaka makambo ndena akota pe atikala sikoyo nde bakote bango baye na kati ya mayi basala mariage na kati ya mayi babota pe mwana moko babimaka pe na mokili bazongi sikoyo papa nalelaka ti lelo ah na bino mokili ya compliqué makambo ya bose pour la première fois dans ma vie meme ata yo nanu po vivre yango te mokolo bozwa occasion Boke na bulungu botuna lisolo bakoyebisa bino lisolo oyo ya mutu eh, abongwana ngubu abongwana ngubu aka na kati ya mai natuni bo sikoyo bato bazala na bapirogue so bazokende kopeshe bamoni ya bino asalaka eloko te bayebi mpe aza mutu babi ngubu wana aza mutu aza, aza ni mutu me abongwana ngubu asalaka eloko moko te en tout cas bolanda bana nde bazosala commentaire bongo bobenganga merci beaucoup donc beta lisolo wana bien mpangi loba nanu yaka kote oyo loba makasi loba bazalaka na rado ntango bazalaka na rado baye kokita rado sikoyo ekanga banzete sikoyo ayebisi nani mateloke no ngai naza na kisa ngubu naza na makasa moko boye bosi ata nakoya na mai nabongami ngubu ntango nakokwela nalongoli yango ntango ekolongwa naya kobima bozwa makasa oyo soki nabimi nafongi monoko obeti nga apres nabongi motu tosali nini tokiti sikoyo ntango akwei na mai aye alongoli yango aye kobima afongoli monoko mpo babete makasa babangi batiki ye abongama ngubu soki atikala na mai doti lelo abongama ngubu ah, papa na ayaki awuti mboka na bango ah. ntango ayoki sango wana aye akomi kikwiti ah. apesi tema alobi ke no wana komona ye aza mwana nga toza na coutume bobenga nga nga moko nakozwa mwana nga tosala nini tokita sikoyo soki bamoni oyo tomoni na mitiakila babengi ye ntango akokoma boye ye azongi likwiti ntango akoma likwiti mpo akomi na vanga papa azela azela 3 mois amonaka ye te azonga na ye sikoyo atikala ngubu donc ngubu wana soki abimi bobengaka ye na nkombo na ye bobengaka ye nini apres alobaka nini donc ayebaka ke ye wana eh, donc aza mutu ah. Donc aza mutu donc mokolo bakobeta ye likasa azongi mutu bonjour donc boyebani na ngubu wana ayebi bino ayebi bino banani ayebi Robert, ayebi bino bien ayebi petit Jean ayebi Robert donc ngubu ayebi bino na bakombo ngubu wana aza camarade na bino. Makombo babikate alia na ye. Petit Jean.